TV, MDG TV, une chaîne Wint pour la cause de Christ. Mafuta Yasika, Mafuta Yasika, Mafuta Yasika. Mbote bande ko babolingo ezalinga webino la gardien du temple car na cadre ya actualité la mifa na zongi le soso. Na dossier ya frère René Lokwa. Dossier Kotindoki. Devait dire et baby et shebi. Nini. Ba secret de Tekomobi. Nous on kan ningi zaligam sur les réseaux sociaux. C'est compliqué. En fait, dans sa vidéo n'a pas si na motema. Pour na corps du Christ. Au nom il y a christianisme et topé à chrétien. Nzambe ayoka mawa. So ni otoko yokisa christianisme. Pas si otoko yokisa motema ya Nzambe. Eza pasi. Imaginez Yesu akufi asekwi atikeli ba disciple mission ba komisa ba nation ba disciple, OK? Akei. Suko bato ba sansa relaxa batu nzela veut dire ba chrétien. Po bandima ki ba na nzela ya Yesu. Po ba zwa ba mema pe batu misusu. Na place bato ango bazala ba modèle. Na place bato ango basala musala onzamba tindeki bango to pe sotikela bango. Bango ba komina bango sous occasion de shit. Donc ce qui veut dire œuvre à croix ba bafoué. Et ba conséquence et kozala ya makasi, mais bon, nzamba mawa. Ayuka mawa. Maintenant, le barana bateau ba portera combo ya christianisme. Topé ba chrétien, voilà. Combo ya ba chrétien. Hein? Et sengeli bobongo la mitema. Et sengeli bobongo la mitema na ndenge ya solo. Parce que kozala chrétien zala karate ya maluba. Mais sengeli emoni sama na misala. Jean-Baptiste a été à repentance. Alobi produisait le fruit digne de la repentance. Balobi digne, ce qui veut dire il y a aussi de ces fruits là. Oyo batubele ba manifestera mezali digne ya kozala mwana Nzambe te. Nde marambo tozomona nde babilo na bete la bino awa. Moi si j'en parle, et ça parce que nazui mission topé nazwa mission. Hein? Ya ozong sabana na Nzambe na nzela. Ya ozong sabana na Nzambe na ndako. Ba babunga ki bazonga. Ba oyo bazo saela Nzambe mais sans comprendre to pe na lulengi na bango ba comprendre que Nzambe ba saela na ndenge na yote ba saela na ndenge ya Nzambe. S'il vous plaît. S'il vous plaît. Et pour parler de la part de Dieu, aux gens a besoin de la parfaite. Nzamba tinda motunyo so ya sepele ya lingi. OK? Parce que ba te belé lorsque je viens, je réprime. Et puis ça va au Canada du coup ba ndo finga. Des amoureux bilembo la ça non bon on était de vous devez vous repentir. Il est écrit prêche la parole à toute occasion favorable on nous reprend censure afin que l'homme de Dieu soit accompli. Na été sur autant à la Bible au verset wana voilà pour la Job 7 Timothée. Donc dans un mandat côté à le bananzambe na circonstance union sur ce que j'ai fait là. Ezali côté ya. Oui. Na ba paganu, je me fais païenne comme l'apôtre Paul. Et na ba Christou na loba na langage na bango. Donc c'est ça. C'est ce que na obongonyon sur évangélisation. Bandeko. Ah, nzamba okamawa. Dossier ya frère René Lokwa toyoka ki lobi na betela bino lisolo ke ezongi parce que na kuta epeka lisolo na réseaux sociaux. Toye to meki ko relater oyo ezolobama pe to pesi conseil. OK? Parce que ngam sa na yango. Alors, bakolo makambu ba réagir. Bakolo makambu ba réagir. Lobi kombo mbuta moke tambola imabe. Bon. Vidéo pe na sala ki so bolandeli bi o ami balé esila ki bien te parce que ngana sala ki des vidéos. Esila ki bien te. Nanga même na mentionnango. Siko mbuta mutatina yi René Lokwa no beta makoda. René Lokwa za tata mukolo aza mukolo aza mwana mukete. Mais pourquoi nous voyons lettre mbuta mikumba ya René Lokwa po mbuta sel netenene. Les pauvres. So loko fabeti magoda komba mbuta fo tangama. René Lokwa mbuta fo tangama.
Mbuta finalement balobi non eza parce que Mbuta ça mal répété na kindumba j'avais pauvre Mbuta Mbuta courage le na côté lo ata mwandambo balobi dossier o ezali règlement de compte pona bato ebele balobi ke Mbuta mutu abimisi yango po asalir René Lokwa. Et pourtant, Mbuta n'a aucun problème avec René, ndenge toyoki. Mais ça, Bazouzi, il y a réseaux sociaux, na landi, ndeko moko, je crois que Batobelepe balandi, alobi a solo lina frère René Lokwa, a solo lina na couple ya Mbuta, mais regret n'est que René a soko sila Mbuta makambu, et puis azo wangana ke atikela obimana yuyute. Tango batoyo baza penza na kati ya makambo ba semboleli ye ke no eza mamba lokuta azongeli René Lokwa sengi bolimbisi ono eza bakosi kokosa. Allez-y comprendre, n'a peut-être solo comprendre. Alors, likambo yo kande boyoki balobi ezali règlement de compte. Donc version liboso ebima ki wana ke o mwana linga bala mo ezakara balatisi elamba pona nini po lisolongo yebana mokili mobimba ke yuyu azalaka likango René babota mwana balobi yuyu aza robala actuellement et il paraîtrait mobali na ya yebi kutu teke moi si na azalaka ex René Lokwa. Allez-y comprendre de ce qui veut dire boye même koko trouble na libala ya moninga balobi mutu abimisi makambo oyo ezali Arrêta Lokwa alingi a se venger na oncle na ye. Arrêta Lokwa azali mwana ya René Lokwa ya pardon ya Lokwa Kanza alinga se venger na oncle na ye René Lokwa. Pourquoi Arrêta na René balobi bazalaka na bengango ba meilleur ami bazalaka posona musuni mwamba na fumbwa do bazalaka penza les deux deviendront un. Balobi bazalaka tellement close que il y a des secrets à René. Moi, si nanda ko yebate mais Arrêta yebaka. Arrêta se permettait à ko lata bilamba, to pe ko se déshabiller na miso oncle na ye. Oncle na ya ko banda azolia shingom, to pas zo chike, ya ko ya bimisi shingom wana munoko tena munoko. Bon ngala moni nango nungo normal hein. L'amour d'un père na mwana na ye. Topé ya nièce na papa na topé oncle na ezalaka déjà il y a des ces familles là babilo on ezalaka nango ezalaka nango ngana monyango normal mais bato ba ke plus loin balobi ke babanda ko suspecter ba on topé ko soupçonner ba no mona ngo clarté et loko ka esalinga mabe ona monike bato balobi topé ba banda ko lobake bazalaki ba makangu René Lokwa na nièce na parce que ezolo ba mabongo ezali solo yo ngate mutu na nango po bino boza bana ba kosila makambo ezo beta melobami na réseaux sociaux basi basalela ngo ba émission donc na ya suka eloko intrigué nga pona meka kopesa batongo raison que ta mususu bakoza na mo réseau eza ba mibali nyonso Arrêta bandaki kozwa René Lokwa bandaki koboya René Arrêta Lokwa zalaka chérie ya Pati Matemo wana ezali solo ya kala biso tuto yebi yango bato bela ut bakanisa ke no babalana Pati Matemo ya pesa mon passage atala ko pesa mon passage alinga bala Arrêta maman ngo zalaka bongo soso malia molia kaka na lopango René Lokwa telemela bolingo wana relation wana ti ekufa bon asa oncle na ye ayebi Pati bazali groupe moko peut-être à cause on a pas raison songolo pakala mais ya mabe ezaki mibali tout Arrêta banda kozo après Pati il paraîtra zora sope mobali moko so ya prophète so ya pasteur Rena telemela ti ayo ke no kozo mobali na Afrique fona benga na ele balobi mobali oyo Arrêta botana ye mto na luke na Afrique bengi sai fona benga masala na ele so eza mamba solo bino boko c'est la ele makambo Arrêta bengi sai na poto ya kino lo hotel Afrique bon wana ndeto yoki libala na pe kufa mobali oyo Arrêta bali actuellement boyebi outé ko yinda plus ou moins 2 ans passé passer héritier oyo yinda ki na réseaux sociaux moi si na ya ko finga na ba passer odon afinga yeni
na sala yango émission a bozo yeba ba finga pasteur odo awa ava abala elwanga et pande ko moi si mo boy héritière voilà o abimisa yike non ozala makango arrêta lelo oyo yoka muto pesa arrêter pas massa na yo héritier na yebte so bo se rappeler voilà donc libala wana René Loko za ko telemela yango pe René Loko likamuni na mwana hein. Les amis nazo continuer pour na chuter balobi arrêta muto abimisi likambo oyo yo muto yana dossier na réseaux sociaux pour s'évangile en oncle nae mais ya mabe ezake ezu tournir mususu ezu tournir à mabe contre elle balobi mibali tout arrêta zo René Loko boya bango telemela bango voir même libala ne waza actuellement na pasteur héritier on waza pasteur ndumba wana René Loko aza pasteur mobulu mes frères René arrêta za bébé te aza adulte ya bolingo na ye mobala za ndumba za mobulu ye muto alingi ye yo te muto osibir siko yo somo na normal mibali nyoso mwana no ngenda kozwa yo faut telemela yango donc c'est que bateau balobi que non ça azala moi sinon ba na raison ti les autres continuer ou soit au comment mari de nuit il arrêta oui au comment mari de nuit arrêta il y a un mobile nyoso arrêta kozwa yo il faut boya ye et ça la rappelle bon matin papa. Donc balobi frère René Loko ba yo na suna arrêta te ba yo na suna arrêta te et na le senga na ndeko arrêta na bika rolanda vidéo oyo arrêta la délivrance est biblique et c'est une nécessité tout le monde en a besoin ma sœur il faut la délivrance pourquoi parce que réclamation ya makasi ezolanda yo pour vivre vie no mon célibataire Dieu merci au bala pasteur hein aza na connaissance ya makambo pasteur héritier soutenir moi si na yo hein boluka nzambe bokata singo parce que na mona on a lisu ya molimo hein pour eza normal te na minute oyo bandeko babimisi passé ya ndeko mwasi arrêta tanga yaka poto sika hein bon kala bazala na ekiri na bango ya bana mabe bano benga bango ekiri ya bana mabe boyu ba fiso bazokola do basalaka vie quoi mais longa zo lekela ngai ezaki abana les gens ils m'ont appelé mon passage d'oazaï chrétienne batangi ba kombo ebele ba velva bona bi ba moté eto zo kakaka ba igete ba Cynthia ba kombo etanga mi mo ebele kuna na kati bande o musupe basi babala donc ba kombo na bango etanga mi allez-y comprendre de ce qui veut dire na mabala na bango pe risque ezali mon pépé et ça là topé hein balobaka nini batangi kombo moi si ya frère comment les anani frère comment frère anani et guitariste ya pesa mon passage pe ah comment on est qui mangai Goli non attends c'est pas Goli les pauvres bon bref ba kombo ba te belé tangami hein et na bité so les frères Goli ba tangi kombo ya mai mwasi ya ndeko moko bref bon pona lo ba bêtise te na bona tanga kombo alors balobi ekiri ya bana mabe bando sala ba partous bando bimana ba mibala batu na yuyu na kati yuyu oyo mukolo dossier balobi mwana na ye aza kobala de lisolo mwana na bandeko balobi ba créer na bango yango ba monter mwana zotanga classe mwana zo bala te allez-y comprendre de la minute on a libala yuyu eza ndenge nini ye mwana yango soki aye barate ke papa na ye ezali René certainement vidéo comme là qui est a omi lobela nini en fait c'est compliqué tout ça et amawa eza passé balobi mwana wana ba misusu ote azane mwana René te azali mwana ya pasteur Hippolyte ditu personnellement bandi bota à niveau je crois na vidéo à liboso so la na ya onte landa pour comprendre pour comprendre bien
nde eloko nga nazo telemela nazo kapasi nazo lobela. Hippolyte dit okufa bandeko azaki pasteur ya munene batu bayebi banda ko respecter par respect pona bawei hein. En tout cas paix à son âme na suki ka wana na kosenga na ba chrétien surtout ba sele nzambe demander une bonne fin okobana malamu mesuka na yo oyebite ya omoni bible zoloba et les premiers seront les derniers et les derniers les premiers. La Bible dit ce sont ceux qui vont persévérer jusqu'à la fin. Bah on est barobika naebaka tata na kufa kala makasi kala na je me rappelle erwana na balité na botité. Or moi na liboso za déjà 17 ans tokenda répétition ya bayembi na église moto bando sambela tato kei ba tant papa wa kufa ki lisolo ezobetama siko na kuti ba neona bayembi ba oseka bazobeta liso ba osemoke nini o paso o ki paso wa kufi na français. Apparemment avant kufa ça qui confession en disant que le diable est fort. Le diable est très fort. Ah bon? Ah oui oui. Alors bah n'embête hôpital avant kata moto lobi en tout cas franchement le diable est fort et jusqu'à m'amener en enfer. Qui va doit rendre seka. Bah loba kufa na niama bref. Puis à son âme na kota kunate. Allez-y comprendre boka déjà des os sonner na matoi. Et bah tout monde était moi na za mona ya René des mona ya Hippolyte. Et bande obo comprendre nga na ora na kilo na pasi na koloba soni église corps de Christ sert na biso banda oyemba kufa nini bat ba loba raté na kombo na ye. Pourquoi? Parce que ça a une certaine vie au amenaka malgré que bo Christ na ye tato na auto mentionné awa akufa déjà kenda kala bientôt 20 ans. Mais ti lelo masolo na bita marame ya malamu te na oloba na bana nzambe vie chrétienne ya vie ya ona baba hein biso nyonso e arriva au Mathieu kiti e komaka mais lo nzamba lingaka pas sepelaka okoko ya telema bongisa tant que ça na pe mana bomwe tu peux réparer avec ton Dieu peu importe le soumosala peu importe ma bé peu importe nini mais ala quand est sincère. Et tant au bongisi, rassure-toi que pour la makolo, pour la continuer chemin, kota la simate. Na beti li sola bande go basi, le lo ba basi ma bala. Et belé, ezak passé, bazai ba jeune, et cause là, et ezaki juste parcours à vie, le lo peut-être ba comment na bango consciente. Ba ma solo ezo betama, oui, mais ya motu eza bo bongisa ba relation na bino na Nzambe. Et on a ça plus important. Na oloba na pona chité message nazaki na on a besoin ya kopesa c'est plus pona ba chrétien qui lelo pona bato bokena église bombenga ba Kristo mais pona bino vie chrétienne ezali vie oyo muto il faut vivre ndenga lingi hein na bete li solo ya ndiko na biso choisi mikolo leki awa akataki coiffe ndolo ba fioti et bat bazo critiquer machin par rapport à l'album nae na moni na ba commentaire na auto mona lobby ndeko mo lobby laissez la petite tranquille elle a trop souffert elle a le droit de faire ce qu'elle veut non dans le christianisme on ne fait pas ce qu'on veut on fait la volonté de Dieu. Chrétien veut dire comme Christ. Il s'agit de la vie de Jésus-Christ des chrétiens Seigneur a incarné topé a reflété des messages na zaina besoin na repesa na ba Kristo nyonso. Yo qui na église par habitude, yo mi benga chrétien. Chrétien veut dire comme Christ. Et mo Christo azala na vie privée parce que na on a na commentaire pona ibino mko semela ba vie abatu. Ba vie privée abatu. Chrétien azala na vie privée. Bino bo lo banso oza ba païen, boye barango que chrétien azala na vie privée. Bible zo benga ba chrétien ba mwinda. Mwinda ba bomba on a sa mesa teto ya mbeto. Ezala likolo po éclairer. Chrétien vit na ye sengele za la modèle. Et à l'exemplaire. C'est ce que la parole de Dieu nous dit. Donc, ceux qui te yaka apprendre à réprimer, pour reprendre, à corriger, à interpeller, c'est biblique.
esengeli tozala bandakisa lelo kombo Yesu ezofingama botaneti masolo ndenge betameli boyoka babiloko ezobimana eza soni ya christianisme diku bato bakoya kosambela te et pourtant esengeli na biso to gagner mokili malheureusement mokili nde zo gagner biso ezali soni. Nous devons nous repentir et arranger, chers chrétiens, avant qu'il ne soit tard. Yesu azozonga kala ta okutoka na eta ozali. Merci. mokili oyo namoni te natangi na histoire ya monde namoni te naluki nayemba pete toze po passer Seigneur. Je n'ai pas pris non plus entendu parler oui akokalala yo Yesu. Même na domaine ya sorcellerie nationale atana oyo ya international papa na yo kisangwa banzamba mokili yo mopota kufa se kwa lokola yo Yesu. Nanya voyage lokola yo Nanya wakoka nino ya wanzambe Uni masomo ya ekusu konanga okufose kwa poyo zali nzambe Yesu. Nzambe moneno kitanase olata nzoto poyo bikisanga okitanase pozwe sikananga ofuta nyongo na nzambe nanga Yesu. Ozali nzambe onkote ya okani na yo ozali nzambe obongwani te Yesu Yesu. Ozali nzambe onkote ya okani na yo ozali nzambe obongwani te Yesu Yesu. Ozali nzambe na bomoi papa ozali nzambe na bomoi yawe ozali kondi oyo esimba bomoi nanga ozali nzambe oyo abikisa maladi nakokende wapi nzambe soki na yo te likolo evangelo na yo yawe mabele nyotelo na yo ozali nzambe ozali nzambe kote lokola yo Zambe na ngoya olatike mo vandina bosantu ozinga bina bangelo bakoyemela kayo tomo pe popa. Artamon tu m'as rendu intouchable Artamon tu m'as rendu invincible Aliwana yoto komine la santu Lise kwa na yoto komine balongi Olatike mo vandina bosantu
nakia kolianga lolinga lingi mes pensons sont dans ces métamorphosés osimingo sambwe maladie na biso olingo bebi naza toxiqué grâce à lui. balobi que non akosekwa akonzamba bakristo pase alors ko bafacilite lisekwa na ye bakunda ye mutu libanda otanga kolamuka abimaki lingala moko mais comme nzambe na biso anya kokambola gloire na moto te lobi nango na ntongo baya kokuta bangulu basepelisa mutu ya nzambe na bango yango bien aimé bato na bakoma oyo biso dolera ngulu te o milimo mobe kotaka na ngulu so bino bolera ngulu te po milimo mabe kota na ngulu bomelaka mai te po milimo mabe kotaka na mai yango tokumbisa nzambe po akufa asekwa avandi na loboko ya tata mpona kolinga sele mpona nga na yo